Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozali eh, napesi bino mbote eh, napesi papa Mutombo Sibu mbote bosa na ngai oyo asololaka bien oyo asaliki ngai mama Jose namonana na bandako na bino Nzambe apambola ye akanisaka ye na oyo ye azangi antuka nazopesa mbote na mwana na ngai eh, David Kalombo na Canada précisement na Ottawa Nzambe amona ye aza na esprit ya distinction nzambe amona ye vraiment azala na ye mikolo nyonso na bomoi na ye en tout cas nazopesa mbote na balandi na ngai nyonso femme sage batisa maison na londres mama hortense en tout cas nzambe azala na yo mama nzambe abatela yo nzambe abatela mama iseke ibenge leonie eh, mwana mama na ngai aza na allemagne précisement na bonne nzambe azala na ye elongo nzambe azala na mama na ngai yaya mushia ya therese ya na ngai nzambe amona yo na bruxelles tokutani bongo vraiment lelo na lisolo na biso ya moyibi témoignage oyo lelo nazoyebisa bino na bato oyo bamesana koyiba bakoki kotika eloko wana te en tout cas lelo nde tozali koloba likambo wana bandeko balandi moyibi oyo bomonaka bato mosusu azalaka na moyibi ya pamba te balokaka mpe bato moyibi bakoki komona ozwi libala kitoko oza mwasi kitoko satana azwi eloko abwakeli yo okomi na motema oyo lokola ya mbwa soki oyibi te okolala te okoki koyiba bato mosusu tozomona na bamboka okoki koyiba na mafuta oyo oyibi mafuta na monoko kote na ndako ya moto ozwi mafuta otya na monoko obombi yango okeke otya na biloko olie osenga seke eloko wana basi bapesi yo okokenda ntina bazamba boye oyibi eloko moko ezanga ntina seke basi ba, ba, motema na yo eza na kimia te na nzela ya moyibi okoki kobala boye eloko mobali wana mobali na yo moko mbongo mbongo na bino moko butu mobali alali yo oza kaka fui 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 obimisi mbongo wana eloko kosala na yango eza te okaspie yango papapapapa esili eloko wana seke eza na makila bandeko balandi namonaki témoignage mwasi moko akola na moyibi libala ekufa kaka mpo na moyibi akomi kovanda ye moko kaka na moyibi aye monene na biloko ya bato azalaki kozwa bato balekelaka ye mabe akomi sans forme me moyibi akoki koteka te elongi oyo kitoko moyibi ya motu monene kilo wana me azokende kaka koyiba mwasi amoni moyibi ye ye moko amoni eleki ye akomi moto ya soni soki aleki boye eh, moyibi eh, bato nyonso bayebi ye moyibi moko ya bato bayebi yo eh, wana ekomi, ekomi lokola mosala na ye mpo soki bato basi bayebi yo ekomi mosala oyo osalaka eza su moyibi te moyibi eza eloko moto azwaka na mayele moto ayebi ye te wana balobi ke ayibaki me oyo oyo okomi kosala bato nyonso bayebi ye okangi ndako okei bato alobi ah, akei koyiba seke wana ekomi mosala na ye ezalaki mosala na ye oyo azalaki na yango epo aza kolobaka nazalaka na mosala mosusu te mosala na yango yango wana na bamakasin ya minene na bamakambo ya minene ye aza kaka na moyibi wana bandeko balandi mwasi na moyibi wana na bana akomisi na bana modele wana bandeko azotinda bana na ye ya mike biso tozokende kolala na veye ozomona azotinda bana wana ya mike bana kitoko bana bazoya na gentil mama nga mpe naye priere na kolala yo mpe na bonzambe wana opusi mwana olali ozwi motu otie na saki na yo appareil na yo ya bien eza wana mama ozolamuka mwana alongoli yo motu atie yo na se amemi saki akei mwana oyo azalaki awa akangisi mwana wana soki mwana bien mwana alati mpe be okondima mpe te eh, bato nyonso likambo nini moyibi somo asa azwi mosala wana akabeli bana na ye nyonso akomisi yango mosala mpenza asali societe mpenza ya bamiyibi ya mibali na ya basi bongo soki okei kokutana na mwasi ya modele wana olandi kaka ndenge kaka aza kitoko wana okufi te akoki koyiba yo na yo moto mobimba atyo yo libanda Bandeko balandi, mama moyibi eleki, akei koluka kisi mpo atika moyibi. Ntango amoni soni eleki ye na bato bayebi ye, soki kaka akoti kaka boye, moto nyonso azwi position, akomi kosambela na saki na ye kaka boye. Mama akei koluka kisi ke natika moyibi. Kuna akei koluka kisi wana, akei kokutana na nganga oyo mpe ya malamu na Nzambe oyo ya place aza koyiba wana. Ye akaki koluka Nzambe na lobiko wana te, ye motema na ye kaka kisi nde ekoki kopekisa ye moyibi. Ntango akei, nganga alobi, lelo nazobakisela yo mama ya moyibi lisusu. Nganga azwi motema ya nyoka, bakei na ye na zamba, motema ya nyoka balambi yango, balesa ye, azwi biloko na biloko nyonso alesa ye. Kalikile motema ya nyoka ya makasi wana, ata akomi na ye kutu koloba lisusu te. Moyibi ekoli na ndenge ya moke te, bandeko, eleki ye namu na nani wana somo. Akomi place mosusu babeta, place mosusu balongola ye bilamba, komi mwasi ya soni ntina te. Nteleme mibali bazalaka, mibali azalaka kobotaka bana, mpo bana wana aza kobota na basi na basi te, na mibali balie mpe na biloko wana ya moyibi wana. Mama aye kotemoigne, akomi koloba makambo ye asali na ndenge ya moyibi wana. Aye komona kei na kisi, akei, bakei kobakisela ye, nake komibwaka na makolo ya Jesus Christ oyo amemaka mikumba ata ya ndenge nini, oyo azalaka nyonso oyo yo koya nango akomema yango, amemaka ya muntu nyonso lolenge ye azali. Alobi boya, aye komibwaka, aleki na delivrance, bayebisi ye kokonda mpe okobala, okotikala komona moyibi oyo lisusu te. Moyibi batieke ya kotia, bandeko balandi, eza na moyibi moko batiaka ya bato ya kotia, me ye azalaki na libaku malamu mpo oyo azalaki koraisonne kotika yango. Me bamosusu baza na yango jamais araisonnaka te. Ye amoni yango mosala malamu, azokoba akei kosala na bakisi, atie bapeta na manani ya moyibi wana, azoyiba yo, azofina mwa eloko na nani ayibi yo na ndenge ya moyibi. Bandeko balandi, bato baza na moyibi moko somo. Tokendaki, tozalaki bana mike na village moko boye na bomwana biso, toza bamboka tie. Tala kaka na mboka bato balalaka, bazwaka ndako, batie mwa sete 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 sete. Moyibi moko azalaki kaka na quartier wana, bakotaka na bandako ya bato, atali mouvement nyonso ndenge otiaki basete. Na butu bato bakomi kolala, bato ya mayele azolala na lishete na ye, meme na marteau na yo, meme na mbeli, ke oyo ekoya ngai nakufa oyo te, mpa ngai neboma moto, mpo moyibi ya bongo ezalaka. Papa moko aza kosukisa bato, ayebi akoki koya, aye na mwa elibende, atie, akitisi basetata misato, atie loboko. Ntango azotya loboko na ndenge yake, abanda kopusa biloko nyonso oyo bino bozipi na porte. Papa wana mpe alalaki te. Papa mpe amoni, ayebisi mwasi na ye ke lamuka, moto wana aye. Mwasi alamuki, balie position kalikele na bamboka wana bato bazalaka na minda ya mafuta ya bapetrole oyo ya mike oyo bamama batekaka yango evida awa na Kinshasa, oyo ezalaka wenziwenzi wana, bamosusu balalaka na yango. Bandeko, atie wana, azomona aye kaka bien na loboko wana, akangi loboko, kangi loboko, azwi lichette, akomi konyika loboko. Moto aza libanda, loboko nde akotisi na kati ya ndako, mpo oyebeke bato wana baya na mitema moko ya mabe. Moyibi azalaka ndoki, ana mawa te, mpo akoki kosalela yo likambo awa te. Ntango ozoyiba motu bilamba nyonso, otike motakala, yo oza nani? Ntango yo okoki kozwa biloko motu nyonso atikali pamba, yo oza nani? Oza moyibi, oza ndoki. Abandi kokata kokata ye wana na libanda, akoki kobelela te mpo bato bakoyeba ke voi wana eza ya tata Kingandi nde amonisaka bato mawa. Lishete wana oyo ezalaka na minu minu te wana nde wana azonyika ye kuna, azobeta loboko lokolo na se, me afongola monoko te. Bandeko balandi, azosalaka papa wana nyiki nyiki, esali mwa pota trace, aye kotika ye, moto akwei kuna. Papa fongoli, moyibi, moyibi! Nakobanga wana. Akei alongwa na quartier wana, bakei kosalela ye quartier mosusu, ake kosala traitement. Me bato baye koyeba ke moto asalaka aza kingani, aza kingani. Tala dimension ya moto moyibi. Moto nyonso Nzambe alobi oyo akosala te akolia te. Soki yo ozosala mosala na yo oyo Nzambe azopesa nde ya yo, okolia yango na kimi. Lelo ozoyiba okomona likambo te, mwana na yo akozwa accident te, oza na esengo na ye. Oyibaka otonga na moyibi na yo, oyibaka osala nyonso na moyibi na yo, oza na esengo, olobi bamoni yo te, me eza na liso moko emonaka. Oyo okotika na nsima okomona makambo ndenge ekozala. Oyo oyo ofutami te, bakofuta yo ntina 4e génération. Telema bino bomonaka génération wana na ntina te. Eza na bato mosusu balonaka mpo na génération na bango. Azosalaka bana na ngai na bakoko na ngai bazala malamu, lobi lobi natika mpe témoignage ya malamu na mokili. Me yo oza kaka mpo na yo, yo olia osepela, génération ebonga ebonga to ya yo nini na kati yango. Yo ofulaka kaka na mosala ya koyiba yango, yo ododaka kaka na mosala ya koyiba oyo oyibaka, oliaka yango mpe te, oza na ti eloko moko te. Motema ya, ya, ya nyoka wana oza nango ya makasi na oyo basala yo. Mama, papa, yebake balokaka bato moyibi. Ndenge nazoloba boye, Nzambe asunga yo oluka delivrance lokola mama wana aluki delivrance, amoni ke eleki. Nzambe nazala mpe na kimia, mpo oza na kimia te. Moyibi azalaka na kimia te. Ye bozosola, ye azotalaka miso, eloko nini akoki kozwa wana. Bino boza eh, ye aza kaka, aza kaka miso na ye ezoluka kaka moto akobimisa likasa. Soki amoni likasa ya mbongo, motema wa soki aza na kimia ata moke te. Mobali na ye moko koyiba ye, bino to toza kaka mibale na ndako awa, kasi mbongo oyo nani aye kozwa yango? Nzambe akiti likolo aye kozwa e ngai nayebi na ngai te. Soki oke monoko makasi, bandeko balandi, toluka mpe delivrance na makambo ya mike mike, mpe tokoma mpe na ya minene. Okoki komona ke ezali mike, ezali mike te. Generation ozosika ozotika wana ekopela moto, ekofutama na mabe oyo oyo ozosala. Ozolelisa moto, ozoye biloko nyonso, baninga baza kuna bapesa yo biloko, kende opesa na famille. Okomi ye ntango nakomaki awa, e biloko bayibi ngai na dona, e basali boye na matali. Bayibi te, otekaki yango, ozwi mbongo, otie kotoi. Boyaka na conteneur ya bato batie biloko, bakomi kombo, yo ozwi ya moninga, obandi kobalola kombo, atala kombo na ye na ya yo. Sikoyo bakoyebaka mokolo biloko nani. Monoko makasi awa, moto mosusu akoka koloba zwa kaka yo, obeti maboko, osepeli, otongi, osali nyonso, yebake okofuta yango. Mokili oyo okofuta yango. Luka mpe delivrance kaka. Nzambe nde alobi ke boya ndenge bozali. Nzambe ntango azalaki kobikisa bato, abikisaki muntu na Kampenum. Muntu wana azalaki avandi, azalaki ni muntu te. Bato bazalaki na ye, batombola ye, bakweyisaki ye likolo ya ndako, akwei justement place Jésus Christ aza kosalela mosala. Nzambe alobi ke bato oyo nabikisi oyo mpo na kondima ya bato oyo, ndenge bapasuli ndako, bakotisi muntu wana, zuwa mbetu na yo, kende, okende koyebisa bato sango malamu. Soki yo oye kotubela, Nzambe akolimbisa na biloko na yo nyonso, eza sanctifie par le sang de Jésus, ekobulisama, ekozala malamu, mpo Nzambe alobi ke oyo akosakola mpe oyo akotika akobikisama na libota na ye, na bato na ye, na biloko na ye nyonso. Nzambe akolimbisa biloko na yo, ekozala pardon. Mais soki yo kozala na motema makasi wana, ozokende na yango tetetete, yebake retour ezali na bana na yo. Bakosepela ata na bomoi na yo na se ya moi oyo, bakobanda koloba bomoi nini atikeli biso, bomoi ya pasi. Bakozala bato ya mabe, me ya malamu tosepela, totika mokili malamu. Yo baboti yo, baparent na yo batiki yo malamu, yo ozotika mokili mabe mpo na nini? Mpo na koyiba biloko ya mokili oyo, okokenda nango wapi? Meme okoyiba, okosala oyo okosala, okokenda nango wapi? Okokufa mpe okopola, eloko moko te ekozala. Bakokunda yo na ndako wana te, bakokunda yo na biloko wana te. Ntina nini omonisaka mpasi na nzoto na yo ya koyibaka yibaka? Luka mbongo na voie normale, luka kobikisa bomoi na yo. Ntango ezali kolobama, mbele ezali kobetama na gauche droite, luka yango, ozala na esengo. Kolinga bato oyo bapakolaka bino mafuta na mabe oyo bozosala te. Luka moto oyo akoyebisa yo bosolo mpo oyo otika, mpo oyo obongwamaka, ozala malamu. Mabe bapakolaka yango mafuta te, ekotikala mabe ti suka. Mabe babundaka mpo kotika yango. Bandeko balandi, nakomi ke naza na suka na delivrance. Namoni ya mama wana moyibi atelemi liboso ya bato, alobi il faut ozala kaka ye na motema ya bonzambe. Telema, diable amonaka baetoile ya bato ya oyo bakosalela Nzambe, azwi eloko wana, apesi, azwi ye mwa temps, me Nzambe ayaka malemba mpona korécupérer bato na ye. Nde barécupérer ye, akomi mwana Nzambe, akoki koyiba lisusu te, akomi muntu mosusu oyo akoki koteka mpe nguba azwi mbongo, oyo akotika mpe eloko azwi mbongo, oyo akozala malamu. Nayebi ke nakomi na suka. Bandeko balandi na biso, boyokaka, tosungana. Baoyo bamoni mabe, Nzambe apambola bango. Baoyo bamoni malamu, Nzambe aza na bango elongo, mpo aza Nzambe ya baoyo ya mabe, aza Nzambe ya baoyo ya malamu. Moi ebimaka mpo na motu nyonso asepela. Mosala ezali mpo na motu nyonso asala. Eza recommandation, alobi ke oyo akosala te aolia te, mais oyo akosala aolia. Soki yo osali, okolia mpe yo kovivre, et puis mbongo na yo ya yo moko ya motoki na yo, ozolia yango na esengo na kitoko nyonso. Bandeko, nayebi ke nakomi na suka na émission na ngai. Nayebi ke nalobi, oyo akosepela azongisa bomoi na ye malamu na voie normale, abongisa nzela na ye. Mokolo oyo akotika mokili, baoyo bakotikala batikala mpe na lokumu, bazala mpe na malamu. Napesi baoyo nyonso balandaka biso mbote. Napesi Mokanya wa Mokanya, mwana mama na ngai, napesi yo mbote na Italie. En tout cas, napesi bandeko na ngai baza na Londres, na France. En tout cas, Nzambe abatela bango. Nicole Dikandu, mwana na ngai, Nzambe abatela bino, Nzambe azala na bino elongo. Papa Simon na mama Esther, mama prophétesse, Nzambe amona bino. Bokoba na mosala ya Nzambe. Mosala ezali monene, me basali bazali moke. Tosuki bongo na maloba kitoko. Nzambe apambola bino. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.